Mbote na bino ba ndeko na nga na kati ya chaine tolobelaka masolo ya vie Mona numero 1. Ba ndeko na nga boyoka lisolo ndeko ya mobali ayebisi nga Mona vie eteyi nga, nga azalaki penza kolinga basi kaka ya mindele, basi ya bino basi ya mwindu boza ba exigence makasi, bino bozala kaka soki bobimi na mobali bozelaka mobali asomba nyonso, mobali afuta nyonso, o boye na boye. Hein, boza ba exigence nga naza omona bino susu penza interessant te na se dirigeaki vers basi ya mindele mwasi ya mundele obimi na ye ye moko afuti des fois pe afuteli yo mais oyo ya biso bato mwindu jamais kaka ye akangi maboko biso mibali tofuta nyonso ba tissage kaka bino makambo ya minene kaka bino ba parfum ba sac en fait boza trop materialiste nga na bayaki penza basi ya communauté na biso basi ya mwindu ata boza kitoko mais bozali penza mwasi oyo te bokotonga tokotonga vie voilà ce que ndeko ya mobali ayebisi nga alobi azovanda na Toulouse en plus na Toulouse ya plus bato bato ya mwindu baza mais pas comme na Paris ba baekolo mingi ezali bandibu bamindele azwaki relation na mwasi moko ya mondele abimona mwasi ya mondele asakani na esprit na nga asakani na esprit na nga elle s'est jouée de moi toboti mwana mais tobalani te to vivre en concubinage nga nazalaki na appartement na nga mokie ye azalaki na ndako na monene donc azalaka mpe na ba parents ne nyonso kuna donc ezalaki naki lokola proie na ye donc ayebi kaka na position de force ba parents ne baza entourage ne ezali etu etu tobalani koniokola nga ngai, mwa, ngai mobali mwasi azoniokola nga soki alambi mpe te alambi to fast food eza na se ekita yo moko okesala boye na boye ntango mwana abotami ayebisi ngai ogagnaka combien ayebisi ye ngai nazoganye 1500 € net abi à partir ya lelo opesa nga 1000 euros par mois yo tikali na 500 mwasi mobali alobi ba non nga nazosala mbongo eza ya nga alobi ah non, c'est pas comme ça nga naza na mokumba ba charge nyonso yo faut pesa nga 1000 euros par mois mobali mpe andimi par amour azopesa ye mbongo tous les mois 1000 euros 1000 euros atikala na 500 ti un jour bande asololi na entourage na asololi na bacamarade ne babi te eza libala te eza histoire te eza relation te mwasi wana azokoprofite na yo azoniokola yo bima bima ale ntango mwana abotami quelque temps après ase séparé afutaka location na pension na ye 150 euros bandeko ne balobi omoni na 150 euros ozofuta par mois na 1000 euros otikelaka ye soki olingi kopesa mwana no mbongo kopesa eza nango somme te mais mwasi oyo azokoniokola yo abimona à partir de là nalingaka na nso mindele te donc omona so naa na mondele naomona minyokolo exigence en tout cas nayebisaki ye ndeko bopusa tika bomonaka boye bino bozojuge basi basi nyonso baa ndenge moko tan basi mosusu ya noir baza ba mpe makambo malamu basi mpe mosusu ya mindele baza ba makambo mabe. Il suffit de trouver la bonne personne, pas la couleur de peau. Boyebisanga na bacommentaire bandeko na nga qu'est-ce que vous en pensez na lisolo oyo.